Famille nga na komba ki na stade de refuge na zala ki maladif. Na zala ki ko bela ba maladie bele na nzoto na ngai. Na banda ko bela diabète, na zo bela cancer à sexe, na zo bela fibrome, myome, appendicite, kiste na hernie. Famille nga na zala ki mosi imbwa mutu na kati ya maladie nyoso wana. Na tungi sami mobala zo kendela nga place ya bakisi ba pesa nga bakisi pona bika. To kenega biso ba bare to zo mira biso ba masanga to zo nga ikakaka famila nga na zala malazi libu mulanga zala ki awa. Oko simba tali bu mulanga te. Famila nga na kima ki libala wana. Na ena kutena mobali mosusu famila zaka ba malazi wana na kati ya malazi wana na sala kenza na zo botate. Na kutela mobala mobala robi na zolu kwa mwasi ya kobota nga robi nzambe liba be nini o mba nyo soka kobota nga na zola malazi na kobota ndenge nini na oki sangwa state de refuge famila nga bora bala pese sengo famila nga na koma kina state de refuge moko na nyataki awa nenge na zola kiko suba na butu moko ata 20 fois moko na koma ki state de refuge masuba estila ki na lala ki pongi ya kitoko. Famille nga na bika ki na ba malade nyoso le zake kati nzoto na ngai. Famille nga se ngona nga suki wana te. Tango na bika na ba malade na mobali wana zoe bisanga to bota lobi na kobota ka sindengeli na sala kienza na bota ka nga te ai bisinga lobi. E to fanda ka bongo nga pena zo luka kobota e pozala kobota te ko suka boni. To fandi na biso ka kana libala famille nga ai. Na zoya na stade de refuge. Nzambe na bimo lindo a Gilles a pesa kinga zemi na kati ya mboko nzambe ya molindo a Gilles azolo kuni na kota ki ekografi 4 pona ndima kina zala zemi na koti ya liboso ba ibisinga zemi ya mibale zemi ya misato zemi famina nga na fandi na zemi na nga na zana sade kitoko na zo bela te na zo kamwa batu bakomo kamwa nga eza zemi batu mso be eza zemi te. Nazana zemi famille komi ngonga kobota bolo bana sukume sengo. Famille komi tango kobota famille ngana komi l'hôpital ba meki mwana balobi mwana azo pe mate mwana melimai. Ngana lali na mbeto mwana azo bi ma famille. Famille nga bolo bana pese sengo. Famille ngai. Tala mwana ngoye yo mama ima mulindwa muzungu yeu. Mungalie kwa muzungu famille. Zamba molingo ajila za esengo. Zamba molingo ajila za esengo panda 15 na zuna nga mundele yoyo. Zamba boti sakinga panda 15 akopesa pewa